Ndule tika moto abunda. Mpo soki kokotela moto bayenga bakotela mpe Gogani. Bakotela Gogani te mpo ani. Yo ozomona bato basala video mpo na Gogani, bato tu boya stade de martyr ya Gogani. Sikoyo ndenge ba support ba vieux oyo biso tokontaka baa ba vieux na biso nyonso. Po ba oyo bayaki wana baya nde mode ba vieux na biso nyonso. Ba vieux wana ba video oyo basalela ye Ferre so basalelaki ye te résultat enga ezala boye te. Boye te. Boye oyebi yango te ke nga ezala boye te. Oh, toloba luonda toloba makambo nde tozalaka na Kinshasa te. Parce que la majorité 90% ya bato bayaki événement bata wenge ba vieux nde babengi bango n'importe quoi ba vieux nde babengi bango. Ngai makambo ya koganye kutu eza makambo ya moto ozotanga nkombo te. Ngai makambo ya koganye eza nde na gagna na bavie, na beta na bavie, nasala plein, na beta na bavie, na bavie ebele baza par terre. Ngai fosangisake otie bango misato boye contre. Ntango oloba boye, oui, bato bamono deya na casquette ya esprit ya Fally. To Fally alobaka soki atie bagalon na ngai na obeta bandalungwa tata kako ata basengi kopia moto eboloke, mais pourquoi pas bato ebele balobaka o mwana lion aza lion, eza lokuta. Ngai na mwana aigle, mwana aigle akozala aigle te, mwana aigle aza aiglon. Ntina niveau ke la police ebenga pelake ndeni botika baporte wana polele. Yo so mona mwana, yo so mona mwana, yo so mona mwana chips na VIP afuti $100. So mona mwana maki, so mona mwana ya mapa, eso mona mwana ya mapa, mwana ya mapa na baboudin na VIP $100. Eso mona VIP na concert ezanga bakiti. Ah, Luonda, toloba makambo ntango quand on parle de VIP ezalaka na banorme, ezalaka na mwa bacritère moko boye. Lobi balakisa biso image ya nsima podium. Voilà. Donc eza eloko oyo eza ba parmi bapreuve oyo bino bozwi par rapport ya événement na bino, bato bazalaki na nsima ya podium. Mais non, mutu na mokili nanu même Luonda, yo nde osalaka émission na yo boye, otalaka mpe ta mosusu bavieux ou bien baadversaire, nomona kote ozalaki na bafai ou bien kote ozalaki mpo moto asalaka eloko na ye neti nga nga Gauthier Bilele, moi je parle que de moi. Ngai nazwaka temps otala baporte parole ebele balekaka na TV. Tu sais, moi je ne peux pas passer à la télé pour parler de Lacoste. Na na jour Lacoste nde moto akumisa naza na jour yo ozalaki kuna. Naza na jour te nakoleka na TV mpo nabeta mbanga ya Lacoste, eza impossible. Nga musicien préféré na nga c'est Fally Ipupa, vieux na ngai c'est Fally Ipupa. Comment est-ce que nga nakozwa temps? Nga nazo s'adresser même na bato oyo bakendaki Braza kosoutenir Roga Roga, naopesa bango tort, baa mitema mabe, baa gentil te. Soki bamoni ke bazangaki eloko ya kosala, soki bamoni ke bazangaki eloko ya kosala, efai bayo basoutenir ndeko na biso abetee na stade. Kasi on alobi mpo babrazzaville balobaki boma nioka, boma Zaïrois, tika nioka. Nga nako considérer ba Brazzaville te. Moi je viens de Brazzaville, nayebi ke balingaka biso te, je sais très bien ke balingaka biso te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Nous continuons toujours à vous présenter nos actualités claires et limpides de nos émissions qui fait la vogue des réseaux sociaux. Voilà pourquoi je vous dis merci de s'abonner massivement chez Congo Esengo officiel plus télévision, parce que nous avons un grand challenge d'atteindre 30K, 50K. Mettez la main dans la pâte pour soutenir ces challenges. Voilà pourquoi je vous dis déjà merci. Partagez nos liens, abonnez-vous massivement. C'est une manière vraiment de nous soutenir. Quant à moi, je dis un grand merci à Madoum Team qui va nous accompagner au four et au moulin pour réaliser cet entretien avec Gauthier Bilele, l'un de soldats de Fally Ipupa. Il est venu. Il était en mode confiné, mais il est venu pour parler. Après un grand événement qui a eu lieu au Stade de Martyrs, parce que eux, ils ont presté le 29 octobre 2023 au Stade de Martyrs. Ferré est venu encore presté le 24 juin 2023 au stade de Martyr. On va essayer d'en parler avec lui dans cette émission. Merci à Berlive, merci à Armel, merci à la grande équipe de Congo Esengo. Je vois le général manager Clovis Fimpa. Le cœur de l'homme, le cœur de maman Doris Fimpa. Je vous salue affectueusement. Tonton Didier Max, l'un des yeux près du cœur, on est ensemble. Gauthier Bilele, bonjour. Ouais, bonjour Jean-Sylvain Wonda. Observation, observation, Zagi Makassi. Ouais, normalement, bon, pour commencer, je voudrais d'abord remercier les bons dieux, maîtres de temps et de circonstances. Et puis, je vous remercie aussi pour m'avoir accordé que je vienne participer à votre émission. Et puis, c'est bon. Gauthier Bilamba. Ouais. Bilambe Bele. Si, si. Bilambe Doza, to etikala kaka. Mais Bilambe ezalaka nini? Bilambe eza nini? Bilamba, il faut taillelaka tente. Moi, il fait très chaud. Il faut moi tiche moko ya bien, il faut moi jeans moko ya bien, il faut moi elo moko ya bien. Donc bilamba eza ebele. Nga azalaka na Fally, na kozanga bilamba ndeni, c'est impossible. Impossible. C'est complètement impossible. Ok, on va aller directement à l'actualité. Observation na yo ya liboso mpona événement grandiose ya Ferre Gola oyo ezalaki le 24 juin na stade de Martyr, étant que observateur, parce que ozalaki te, ntango omoni na baréseaux sociaux, observation na liboso ezalaki nini? Ezalaki réussite totale to ezalaki nini mpona yo? Bon, merci d'abord la question posée nga. Ya liboso, na remercie nano Nzambe, maître ya temps mpe circonstance, puis na remercie esui mokonzi na nga Fally Ipupa, oyo asalaki lelo Gauthier Bilele azalaka Gauthier Bilele. Bato balandaka ye, bato balandelaka ye na bamakambo ba toute plateforme. Et puis bon, quant à moi, artiste akomi ne kaka histoire na ye, artiste akomi kaka histoire. Mais loko na regrette kaka nde efalaki Jet Set, nde ezala concert ya Jet Set wana, ekomaki concert ya Union Sacrée. Bapapa ya bango bakoteli bango. C'est-à-dire? C'est-à-dire omoni teke bavie ne bakoteli ye, bavie ne babengeli ye bato. Fally, yo mona moto babengela ye, bokende soutenir Fally Ipupa na stade Martyr, jamais. Wana eza Union Sacrée, bapapa na bana basangani ya rien, tokombataka Mais Fally. à Fally, on avait vu aussi les Aussi artistes qui? congolais de l'extérieur, basala ba vidéo, Comme qui? Ba star, basala ba vidéo. Comme qui? Ebele. Hein. Tout le monde a Maître Gims ba posta, tout le monde a ba Dadju ba posta. On a vu ba Charlotte Dipanda, tout le monde a ba ebele ebele ba posta. Merci beaucoup. Tout le monde a ba artiste à Congo pe ba posta. Voilà. Mais sikoyo omoni teke baza bapapa te, mpo soki oza papa, un vrai papa, un vrai papa, papa kabola bana te. Faye basalela mpe moke ntonga Dide. Mais on a vu aussi na Sorry, nous, les- please, opose nga question na 67. Faye basalela mpe Lacoste, basaleli kaka mwana moko, atata mwana yango bango mo babenga ye enfant prodige, atata mwana yango bango moko balobaki aza très impoli. Donc quant à moi, artiste akomi kaka histoire na ye, c'est tout, hein. Artiste akomi histoire ke un jour mpe nabetaka stade de Martyr. Le bât blesse où, oyo ozomona, parce que quand Te, me ngai eloko namoni ya mabe, efalaki batika mpena noko ye moko asakana, asala marketing, asala Parce que makambo Fally na ye. asala makambo ye Ye moko tout. Biso tomona bamodogo baya, Te, tomona te, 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 te. bagibson. Voilà, voilà, là tu as raison. Wana mpena nde place nalingaki tokóma. Bamodogo baya, bagibson bave na ngai Cheke Varamètre, tonton Sam, napesi mbote. Mais ye mpe omonaki te, bamusicien mosusu mpe bakaluji Kasi yango wana, bayaki. ezaka échange culturel. Mais sikoyo ndenge basupport bavie oyo biso tokontaki, baya bavie na biso nyonso, mpo oyo bayaki wana baya nde mode bavie na biso nyonso. Bavie wana, bavideo oyo basalela Ferre, so basalelaki ye te, résultat enge ezala boye te. Boye te, boye oyebi yango te, kelinga ezala boye te. Oh, toloba Luonda, toloba makambo nde tozalaka na Kinshasa te. Parce que la majorité, 90 ya bato bayaki événement wana eza Bata Wenge, bavie nde babengi bango, n'importe quoi. Bavie nde babengi bango. Oyo vie na ngai, vie na ngai moko alobaka mélange ya mwamba na sucre. Babengi bango nde basangana, basala makambo wana. Soki bavie ebele babengai te, tongai toyeba, tongai toyeba barésultat. Et puis ti sikoyo naosenga na bato oyo baza na baimage, mon numéro c'est plus 243 82 18 350 66. Botindela ngai image ya nsima podium. Nsima podium eseni. Naza na besoin nango mpo ngai asalaki stade momba ntina nsima podium, omona yango bena plein. Mais nsima podium, zela Berliva tiela biso. Berliva J'avais tiela pris- biso. Moi, j'avais pris personnellement cette image oyo. Papa Ndenge na Berli, expliquer. na ngai nalingi tricage te. Te, ngai Ngai nalingi tielanga image oyo eza brute. Kasi ti Eh. naotiela yo image oyo bato baza te. Bato baza te, voilà. Mpona expliquer Et puis yo sikoyo ngai le pourquoi et bato puis ngai mpe bazalaki te. nalakisa sikoyo bafai biso bato bavanda, bato bavanda, motu mo avandi aza même pas na niveau ya linzaka Gautier Bilele, ma oleka na niveau ya TV kofingaka Fally o azokaba azoteka kimajo ozwi billet. Eloko bato ebele bayebaka te nde tosalaka bamakambo boye, eloko bato ebele bayebaka te, soki sponsor moko boye, bon, exemple kaka neti yo Luwonda boye, Jansi Luwonda, honorable na ngai, osombi babillet na yo, obandi kokaboyela biso, eza billet ofele te. Ouais, eza na Eza sombi. Voilà, artiste akotisi na ye eloko na ye, yo ozosoutenir nde artiste na oyo olingaka. Ah, lokola nalingaka artiste na ngai, nasomi 1000 billets na bando partagele bato. Mais oyo ngai namoni ekomi kolekela ngai ntina kati ya zandu, moto azoboya nde kozwa billet, moto aboyi kozwa billet, et puis ezala take moto asombaki bakaboyela bato te. Oza na baimage mwa bongo? Oui, naza nango soki Biso total. Soki te, excusez mon frère, est-ce que je peux avoir mon téléphone, si ça dérange pas? Omona na olakisa na baimage et puis na otikelo baimage wana, na olakisa baimage. Moni ngai naza, moi, c'est comme un journaliste, mais moi C'est l'investigation, moi, je suis là. un porte-parole d'investigation, voilà. Vous comprenez? Donc tant avant naloba, il faut na réfléchir. Avant naloba, il faut na tourner langue. Avant naloba, Ok. il faut Mais moi, je dirais ceci par rapport à Marquoir. So botali événement ya Fally, Marquoir ya kala ezalaki. Événement ya Ferré, Marquoir wana balongoli, bazotia Marquoir ya sika. Marquoir eyo Si luka vous nini avez na kati? remarqué, parce que 9e G ya francophonie ekozala au mois de juillet. Bamisala ezosalama. Bato ebele na Congo bazali Botika kolela. kokotelaka bato na miziki. Nasilisa, Gautier. Eh. Bato ebele bazali Miziki, kolela papa moto ndenge ayalaka nini te. Miziki ndenge ezalaka, joueur atie but, tozela video, video ezalaka te. Luwonda, yango na présente oyo image yango oyo na son na kati ya grand marché, na kati ya marché, garçon ya pembe oyo Naomona wana TikTok. azopanza. Berlive ozwa image. Azopanza, aokabola babillet, bato mosusu baoboya gratuit. Na Bandal baoteka, sombi poulet mayo, bapesi oyo de billet, poulet mayo, poulet mayo, ozocomprendre yango. Moni mokonzi na nga Fally Ipupa azalaka nde oyo ozalaka wana mpo topesa bango eso examen, tobetela Mais bango nalobi ndolo. boye, nalobi boye, eza mpe en fait baévénement ya minene boye, makambo ya boye mpe ezalaka. Nga so sikoyo na relate oyo mpe eleka. Voilà, zela. Omoni, Zela tu viens siko, tu as bien tosala parlé. biso Yango débat. nga siko nalingai nakóma bongo, na ngai nakóma siko place oyo okomi. Omoni, depuis bastade de Martyr ezala, ebanda babetaka baconcert, jamais billet ya ofele ezangaka. Kasi Ezalaka je m'excuse, nasilisa. Vas-y. Luwonda, ezalaka na bato oke bakabelaka bato kaka babillet. Bango ifale pa bamimona, bamema yango lokola ke bango nde bakoteka nyonso. Ya Fally mpe bato bakaba babillet. Mais depuis nayebi Depuis la nuit de temps. Non, nayebi soki depuis la Maman nuit de temps, ezalaka depuis bongo. stade de Martyr ebanda, bamise babetaka billet kabamara. Le contraire kutu, biso génération namoni yango eza mwa bien, mpo génération ya kala ezalaki pene omona ndenge vote moleka vote, bakobwaka ya kobwaka. Oza comprendre yango? Omoni ke soki nanu okomi na mboka te, oza nano na kati ebale, koloba te okomi de ya mboka. Kasi Po moto oyebi azobwaka vote wana, Eh. ye pasombi ti azwi ba Non, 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 non. ofele. Biso, biso, oh, papa, moi je suis né et grandi à Bandalungwa wana. Biso okoli na babandalungwa wana ti. Biso omoni bamakambo eleki leki leki wana. Kasi wana alobi ti moto asombi Non, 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 kobwakela non. bato. Artiste ye moko, omoni nde tosalaka bacarnaval, artiste ye moko nde obwaka. Nous, nous avons vécu ça. Omona ngo neti mpoka nani artiste Merci osala beaucoup. carnaval? Namoni yango epa vieux Rambo, namoni yango epa vieux Rambo, Efrakata. Namoni yango epai ya Werrason, namoni yango epa JB Mpiana, bling bling. Namoni yango, tomoni yango. Moi, suis né grandi à Bandalungwa. JB bayela ye bato bakozwa ye na aéroport à l'époque, bakesi njonga baa na mouvement. Tomona ndenge billet ezopanzana na basalon Lacoste wana, soki oye ozwi billet gratuit. Kutu le contraire, lelo kuna sepeli kaka mpo bafani ya génération, en tout cas ba na milongoli na warrior na mitie nanu amoureux ya bonne musique, bafanatique nyonso ya baartiste ya lelo, en tout cas félicitation na bino, mpo lelo kutu eza bien, mpo tokoma osomba na bashort. Po kala yalai mpendaki na billet na short waokabela o. Na billet na short baokabela. Luonda, nga na grand garçon na mwa moke te. Toyebi, tomoni ebele. Ozo comprendre? Mais l'essentiel kaka ke na ndule bakotela mutu te. Ndule tika mutu abunda. Mpo soki kokotela mutu bayenga bakotela mpe Gogani. Bakotela Gogani te mpo ani. Yo ozomona bato basala video mpo na Gogani, bato tu boya stade de martyr ya Gogani. Bazalaka moke. Ozo comprendre? Mais l'essentiel kaka ke bogani na bino mpe kaka biso te. Sikoyo Tobeti bino kaka na ntango olobi martyr yango. koganye, ba koganye, sala na mwa analyse. Analyse ya koganye eza ke ba plein oyo oyo ya stade de martyr. À part vient na biso Werrason le roi de la forêt, c'est Fally Ipupa. Donc bino tout bokomi na même langage na Werrason. Na Mais même nani? langage te. Na Na nani? pasteur Denis Lessi. Pasteur Denis Lessi. Selon par rapport analyse à quoi? na ye, point de Non, vue nga na na koloba na mamba ba pasteur Denis Lessi te ngai biso moko avant avant. Bato oyo baolanda ngai avec beaucoup de respect que je vous dois. Naza na ba émission ebele na sala na Luonda. Soki balandeli yango ba okomona ba komona ke na lobaka yango souvent. À part Werrason, c'est Fally Ipupa. Moi je croyais que eza na mutu mosusu akoya pe alongola yango na ta mosusu na année oyo. Donc Bien na JB génération. asala plainte pour Wana vraiment na pena sûreté. Asala ne plein mais ya Fally wana te. Luonda. Nazo biso vérité. Ba image eza te. Respectons les gars qui ont vécu. Bon Fally asala ini a vécu te. Ah papa. Oto kobeta ba masolo bato. Omoni Fally lelo nde to beta misolo o Fally pa koma na Zebuka il faut 2072 2075. Ozo comprendre to beta masolo Fally pour bato ko beta masolo bato mo boye te kasi l'année déjà to ba ngana ba lotanga ba kombo nga Bashira tanga ba kombo Sila, bato Bouillon. na yo mto otanga ba kombo bato. Moi je passe pas la télé pour citer les noms des gens. Naza na jour te po oh nani na otanga kombo na Bon, aleki Fally. Bilele to sala boya Oui. po to aider bato ba la biso Je suis po là, bato oui. ba la biso baleki biso na mayele. Normalement. Yebisanga esika nini bino bogagner Ferre Gola na mamka ya stade, place ni bogagner na place ni oyo ya gagner bino. Ngai mamba kogagner kutu eza mambo ya moto ozotanga kombo te. Ngai mamba kogagner eza nde na gagner na ba vie, na beta na ba vie, na sala plein, na beta na ba vie, na ba vie ebele baza par terre. Ngai faut sangisake otie bango misato boye contre Ntango Fally. oloba boye. Oui. Bato bamono deya na casquette ya esprit ya Fally. To Fally alobaka so ya tie ba galon na Oui. ngai na obeta ba vie na Kibanda kata, lungwa, tata, tata, tata kako, oh. Ye Ata kotia basengi ngo. kopia moto eboloke, mais pourquoi pas? Bato ebele balobaka o mwana lion aza lion, eza lokuta. Nga na mwana aigle, mwana aigle akozala aigle te, mwana aigle aza aiglon. Nga aza aiglon. Aiglon, ouais. Nga na mwana Aigle. aigle, oui, aiglon. Donc ya mabe, aiglon pena ya makasi. Sikoyo place nini oyo bino bogagner na place oyo nini bango na bagagner? makambo nyonso na oyo ekomi ntina niveau ke la police ebenga pelake ndeni botika ba porte wana polele. Yo so mona mwana, yo so mona mwana, yo so mona mwana chips na VIP afuti $100. So mona mwana maki, so mona mwana ya mapa. So mona mwana ya mapa, mwana ya mapa na ba boudin na VIP $100. So mona VIP na concert ezanga ba kiti. Ah Luonda, toloba makambo. Tango quand on parle de VIP, ezalaka na ba normes, ezalaka na mwa ba critères moko boye ka. L'événement de Fally, on a vu de chaises na ba table, Ba mais il y table. avait un moment Yeah, Eli oui, Mwaki. eh, te, Eli Mwaki pourquoi? Ok, vas-y. Ezalaki na masse ya banoko moko boye, babandaki kodéranger bato bavanda na VIP, kobwakaka ba plastique, place bango bavanda. Nde esalama un peu pas ya Ferre. Te, rien, impossible esalama te. Batya kutu ata table te, batya Te, ata ya mesa. Ferre mpe babandaki kobwaka. Seigneur Jésus-Christ. Ah, Luonda, mpo na ozokotela moto azokoka nde te okotele Kasi kaka yango boye. nalingi nayeba Na kasi. kumisamaka nde Nzambe, mpo Nzambe aza kitoko, Nzambe akumisamaka mpo soki ndule wana esikata ye nzadi, mais lelo tobeta masolo Donc, c'est que mosusu. kati nzadi te. Bon, bon, mais non, aza artiste na biso ya mboka ti. Aza artiste na biso ya mboka. Akende mwa bien, makomi ne kaka te. Parce qu'il faut forcer soit à travailler. Parce que yango Omoni nalobi na place activité, nini oyo je m'excuse. bino boleki? Na makambo tout, na organisation, na organisation, na VIP, na sécurité, ouais. Ka wana. Mais non, bo bango baleki biso neti na nini? Parce que po bango baoloba bango baleki bino na chant, na musique. Musique oyo Mais ebetama toko comparer musique na biso na bango te, po Fally na moto otangi nkombo wana bayembaka voix moko te. Eloko biso tokoma kosala Erreur yango wana, bango mibale bayembaka voix moko te. Bocompare bango, bato bavoix na bango. Le problème, c'est quoi? Tocompare bango na génération. Normalement bango mibale, faut tocompara bango na yo. Mpo na yo, débat oyo ezosalama, yo tobimisa elomo awa, olobi balakisa biso image ya nsima podium. Voilà. Donc eza eloko oyo eza parmi bapreuve oyo bino bozwi par rapport ya événement na bino, bato bazalaki na nsima ya podium. Mais non, mutu na mokili nanu, même Liwonda, yo nde osalaka baémission na yo boye, otalaka mpe ta mosusu bavieux ou bien baadversaire, nomona kote ozalaki na bafai ou bien kote ozalaki, mpo moto asalaka eloko na ye neti nga Gautier Bilele. Moi, je parle que de moi. Ngai nazwaka temps otala baporte parole ebele balekaka na TV. Tu sais pourquoi? Voilà, mpo nayeba wana eza mosala na ngai. Mpo natala baporte parole mosusu, nayebaka a eleki ndeni, a eleki a te. Nde nalobaka boye, il faut nayela yango boye, et puis eza motu. Bon, Gautier, tout ça bon mpona aider, je crois ozalaki na palais, omoni événement ya Ferre. Côté organisation ya concert à Ferre, mabe. Côté sponsoring, mabe. Côté plein, mabe. Côté chant, mabe. Orchestration. Ah, bon, orchestration mwa moke, mpo aza déjà na orchestre na ye, bamusicien na ye oyo déjà baaccompagnaka ye. Tu sais pourquoi nalobi côté chant mabe? Côté chant mabe parce que bango babengaka ye, ye yezwa bayembi, mais yezwa ya bayembi, fallait azwa temps ya koyemba. Oza comprendre? Ye azwi temps mingi kaka na Chiseze, Chiseze na Kifuelele. Moi teka mpo Kifuelele akati ndule. Ye, est ce que yebisanga, abeti ata 10 chansons ou bien abeti ata, non, 10, 10 c'est trop, abeti ata 7 chansons? Akoti 16h, abimi 19h. Non. Abeti Non, carte non, non, rose. Non, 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 akoti 17 heures juste. 16 heures. Abimi 18 heures. Nous étions présents, toza na baimage. Nga mpe na oyebisa o, moi j'étais à la maison. Yo ozalaki na ndako, ma biso Non, nazotala toyebisa ngo yo. na en ligne. Tindenge okota na tindenge omata berlive, aza na baimage, topesa ba heure Ya exact. problème te, na remarque bino tu bokomana, bino bato ya mokuse. Bon, c'est pas grave. Parce que tosolaka. pourquoi bobengaki mokuse bino na Tobeta Lacoste? Masolo tobeta. Nga na moi, je ne peux pas passer à la télé pour parler de Lacoste. Na na jour te. Lacoste nde moto akomisa Naza na bawarrior. jour Yo te ozalaki kuna. Naza na jour te nakoleka na TV mpo nabeta mbanga ya Lacoste, eza impossible. Nga musicien préféré na nga c'est Fally Ipupa, vieux na ngai c'est Fally Ipupa. Comment est-ce que nga nakozwa ta nga nazo s'adresser même na bato oyo bakendaki Braza Mais kosoutenir Roga Roga, na opesa bango tort, baa mitema mabe, baa gentil te. Nani ameli bango mbongo? Soki bamonaki Na likaso ameli soki bango mbongo. bamoni ke bazangaki eloko ya kosala, soki bamoni ke bazangaki eloko ya kosala, efai bayo soutenir ndeko na biso abeteli na stade. Kasi on alobi ti Mpo babrazzaville balobaki boma nioka, boma Zaïrois, atika nioka. Nga nakoconsidere babrazzaville te. Moi, je viens de Brazzaville, nayebi ke balingaka biso te. Je sais très bien ke balingaka biso te. Nini ekende kuna, mutuka eke kuna? Mutuka ya Il y avait une chanteuse à l'âge de 9 ans, 10 ans, nde moto agagnaki yango, eke déjà à Brazzaville. Mwa concours moko Wana ezalaki concert wana. Nani? Ya Ferre. Mais non, eza normal. Est ce que nga nde navandi boye neti nga ah, yo beta maso ya mutuka, biso kufale oma okaba na mapango, yo olobaka ya mutuka? Vraiment, eza nango ta na ye chanteuse wana réussir, azwi eloko na ye, esali, c'est bon, hein, c'est bon. Sikoyo, Mais je suis pas mieux placé pour nalobi boye, parler de mpona ça. Didier Lacoste, Ekoma ndenge nalobelaka, ozalaki ekoma mpe na ndenge ekoma ndenge naolobelaka lobelaka bato. Na Ngai ntango tuna ozalaki yanga nani na ntango ebala ndeni? Mais namona bawarrior, bawarrior abeleli. Ekobala nao ndeni? Nga mpe na Gautier Bilele ke je suis, navandi, natiki makambo na nga, natiki baactivité na nga, ke na kaka na kotala musicien moko Mais boye bokomo soutenir ye. Oyo aleki ata vieux na ngai te. Nakokende, bon, nayebi te soki bawarrior baza baosoutenir ye, mais moi je pense pas. Moi, je soutiens seulement Fally Ipupa à Na vie. Abraham Mignon. À vie, à vie. Abraham Mignon. Abraham fait son travail, moi aussi je fais le Quel mien. travail qu'il entend? Abraham fait le tien, le tien, moi je fais le mien. Chacun a son job. Tout ça, Parce que Abraham job nezani n'est pas Fally. Mais lui, c'est un chanteur. Aza na besoin album nezobima. Faut moi management, moi nini production, normal. Alors on n'est pas Fally. Bon, mais côté ya moni eza aza na bonne voix. Yango wana ti. Vieux na biso Lambe Lambe, paix à son âme. Azalaki produit, atiki disque ne na studio produit par Fally Ipupa. J'espère koyebi yango. Si. Voilà, yango na oyebisaka bato te, bawarrior, bato tu balandaka biso boye, bakomoi na Bible mpena kota Bagalate na Badeutéronome wana, il faut babakisa so verset moko komona yango Fally. Il faut batya so verset moko boye na kati wana, entre Badeutéronome na Bapsaume, il faut batya so, babakisa so yango. Bible, il faut bamodifie, batya so Fally. Wana omosala blasphème. Soki osala blasphème, yo oza moto, oza journaliste, oyebi pape, papa wa Roma, biso obengaka papa wa Roma. Sala na roman. Fridolin ya mbongo auta koloba yango, papa na biso. Nakose moke na bato wana te, c'est impossible. Soki olandeli bien, soki ozongi na bahistoire na bango, na badiscours na bango, bango moko balobaki il faut bamodifie Bible. C'est pourquoi Bible, il faut so nakosi, bovérifie. Bato bolandanga, so nakosi, nakoloba babobar te, mpo nga na mutu, avant naloba, na réfléchisaka. Bolanda yango, baba, il faut bamodifie Bible. Tu sais pourquoi il faut bamodifie Bible? Mpo na Bible, biloko mosusu bakoma te. Oyo totangaka oyo eza na babible, biloko mosusu il faut bakoma ke après Jésus, Marie na Joseph bazalaki mpe na bana, babotaki baleki ya Yezu bazalaki. Yo, excuse, yo koyebisanga version oyo bakomaki. Eza na babiloko mosusu. Voilà, yango moniki ezosenga modification. Tokota sujet. Te, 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 nga napesi oka exemple. Yango eza façon ya koloba ke Fally, ntango bamodifie Bible wana, il faut batya mpe verset moko komona yango Fally po pomona mpendake chapitre droit chemin, verset arsenal de belle. Yango nga nalingi tokota na makambo wana te, to avance. Héritier Watanabe oyo aza artiste congolais, azonga lisusu na stade. Asala mpe fierté ya musique congolaise. Omona yango ndeni? Eza sito. Bon, nayebi te, yo na concept nini opose nga question wana? Olingi naloba nini, neti nini? Te, nga na pose kaka question, ezodépendre question yo moto. Bon, yo olingi na se justifie ndeni ke bon, bref, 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 elo ndenge na répondre. Bon, en tant que conseil, hein, napesa conseil. Ezodépendre na yo. Conseil na opesa ye eza: c'est pas encore le moment. Avanda nano, abimisa disque na ye, abimisa disque na ye. Après disque na ye, amemi biso so ata na badécembre. Pourquoi c'est pas encore le moment? C'est pas encore le moment parce que jusqu'alors, na minute oyo déjà, aza nao na disque te. Disque na ye eza na mwasi. Badisque. Oui, badisque déjà abetaki, mais auti obetela yango Stade Martyr. Avanda, abimisela biso disque moko boye. Namonaki ve nanga Charlie Paka Lingomba azobetela mbanga, namonaki ekuta abeta na mbonda. Esala bien so disque ebimi nde ntango aya na luyalo wana ekende bien. Bon, nayebi te si je mal parlé, mais quant à moi, namoni yango eza trop pressé. Artiste efa bosser sur dur, atravailler sur dur. Ta kaka abeta Stade de Martyr, Bébé Chanda gagné même na bapourcentage. Bébé Chanda abeta 60 000, ye abeta 30 000. Moi te kaya. Comment comparer sur Bébé Chanda? Mais normalement, mais normalement, mais oh, oh, bo yo za journaliste, bo tolanda te nde bakoma ngo na baotya ba baotya bato baanalyste bazo analyser. Parce que yo na concert ya Bébé Chanda na ya Fally, nini esala? Hey! Ya loko otunanga, Gautier, est ce que papa azalaka catholique? Yo monaki na robe orthodoxe. Oh, naloba kaka te, na miniti oyo, na bato tu babeta la République démocratique du Congo, babeta Martyr. Après vie na biso Werrason, na wapesa mbote, mobala mama pasteur, mama Cdg Mapata, c'est Fally Ipupa. Parce que ntango oyokaki lisolo ya bato, bandeko na biso bakenda ye Braza, babe bazonga, me bazongi lisusu te. Tomoni Manike abimi, alobi vérité, alobi likasu alie bango mbongo. Bon, malheureusement, nga mpe na bamakambo na bango, nakobeta mpe nakobeta yango te, po Te, ezaka bango lisolo. nyonso, tous ce sont des quémandeurs, ce sont des profiteurs. Moi, je suis pas un professeur. Moi, je suis pas un profiteur, moi, je suis un faiseur. Bango baa baprofiteur. Te, moi nayebi te. Mais ce moi, sont des rajoute- profiteurs. Bakendaki mpo bayebaki ke intérêt eza ti. Nga travaillaka na intérêt te. Nga ti lelo monaka vie na nga, Fally Ipupa du Cap la Merveille apostaka nga, asalaka, yebiki. Moi, je suis pas un profiteur, moi, je suis un faiseur. Mosala na ngai nde epesaka nga makambo. Luonda, nakoyebi biso lomo, oyebiki nga avandaka na nga boye penda Jansi Luonda. Mais likasu mpe aza Sorry, warrior. please, s'il vous plaît, navandaka boye, nayebi nanga eloko te. Momona telefone na nga kaka ezosonne: "Allo, c'est Gautier Bilele." Surtout nde na pie numéro boye: "C'est Gautier Bilele?" "Oui, c'est bien moi." "Ah, en tout cas, nalandaki émission no, mona sepeli na yo, mais pesa ngai identité na wana, tindelo quelque chose." Oyo nayebi ata motu te, tomonana te, tosolola te. Eza façon ya omoni mosala oyo toosala oyo. eza lokola milinga, comprendre? Ata babombi yango na ndako moko mpe bakangi yango, elukaka lidusu moko ebima. Papa, bolamu efutaka kaka bolamu, mabe efutaka kaka mabe. Luonda, zwa mpe na baimage depo bandaka koyamba nga na ndenge oyo nakomeli lelo. Yo moko nazalaka na yo, oloba na nga ke Gautier, changement ezali. Voilà, sikoyo moto oyo asali ke nakoma na changement boye, Luonda, nakende obima nga. Moi, je suis pas un profiteur. Moi, je peux pas. Nga nakosoutenir Babrazzavillois te. Babrazzavillois baboma biso, balobaki boma nioka, boma Zaïrois, tika nioka. Mais bango mo Babrazzavillois bazwa baproblème kuna epa na bango. Toyebi, tomona biso tu bakomi na Kinshasa, babaomo balingwala, bakóma lokwa bafamille na biso, bavandaka na bandako na biso. Place eza kaka ke bango balingaka biso te. Nauti oyo biso totala, nga auti Brazzaville, balingaka biso te. Bokovanda na lupango moko, boza 10 Congolais, aza kaka moko. Mais eloko moko esalami na lupango, Congolais azalaki te, neti eloko ebungi. Mais ntango Congolais oya, baotuna nde kaka Congolais ke ye moto ayibi. Ozwaka mpo Aluonda, makambo mosusu tozalaka na bahypocrite. Entre temps, bango baotraite biso kuna, mais basi ya bakonzi na bango nyonso wana, ce sont des Kinois, ce sont des Congolais de ya République démocratique du Congo, tu vois? Voilà, eza façon ya koloba ngai nakosoutenir jamais étranger, natika ndeko na ngai ya mboka. Tomoni apparition mpe ya ndeko na biso oyo aza porte parole ya BCBG ya Papa Chéri Binadam na nkombo ya Mosaka. Nayebi te, apparition na yo, moni nde? Bon, ye de asila, ye asila oma oluka base, ye azalaka esu na succès te. Ye asila. Soki totamboli nde na nzela boye, ngai na ye kaka sikoyo totambola makolo, baobelanga, baobenge te. Mpo ani babenga ye, babenga yo? Ye ya ces années là, ye bato ebele baobenge misu, badaye daye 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 daye, batikali moke. Mais nga, génération ebelelanga. So totambola na Po alobi kaka bongo, yango nga so totambola nde na nzela, oyoka Fally beta ye, Gautier Bilela attaque tous les jaloux. Nga baobelelanga, ye baobele te, babele te. Ye bato banda babele badaya. So po alobi bongo, yango nde esali mpe boye. Peu importe, eboso alobi, edérange biso neti na nini? Ekodérange biso na eloo te. Nini yango mosaka nango oyo ngai nakozwa yango te? Aa na makolo mibale nde nga na nango, maboko mibale nde nga na nango, aa na misu mibale nde nga na nango. Bientôt, problème nini bozalaka nango na Israël Mutombo? Biso? Ouais. Nous, on n'a rien à voir avec Israël Mutombo. Toi, on a problème na Israël Mutombo te. Mais Israël Mutombo aza na ba ba propos tenir na ye, auta osala ba émission moko bo alobaki ba n'importe quoi. Bon, nous avons rien à voir avec lui. Toi, on a problème na ta moko te. Po toyebani mpe nano te, tomonaka ye biso. Le contraire, ko ngai nde mo nasepela ne mpo natalaki mingi na bosolo na politique. Toi, na problème te. Yebisaki ke toi na problème. Ezalaki question na te. Toi na problème te. Ye nde alingaki asala, on dirait aridiculiser baartiste congolais. Mais bon, biso te. Baoyo basokipe na ye déjà, c'est bon. Banani basokipe na? Baoyo ozomona baolekaleka na baréseau sociaux te. Ouais. Baa bawarrior? Te, bawarrior te. Bawarrior kutu moko ti sikoyo nani aréagir te, ta moko te. Je salue la belle de belle ma à propos de moi. On est presque à la fin, on va chuter. Roloba nini na bato tu baotala yo? Tomoni affiche moko ebimi ya Ndolo. Ah oui, yango nde message nde sikoyo yango efaki tosolola. Ifo na oyebi ke yango nde efaki tobongama. Na bien, oyebi Ndolo, place wana epo etonda. Nalobi, nalobi, naoyebi so eloko moko boye. Omoni, Bible ezoyebisa biso il faut croire, il faut croire. Et puis na mokili nde totambolaka boye, motu faut ozalaka na baambition, faut ozalaka na baambition. Bazo remercier bafanatike ne. Alobaki suni leader, alobaki nini? Alobi ah, ndeko nanga leader mo alengi na te. Alobaki nini leader mo azo remercier bafani? Alobaki nini? Avec beaucoup d'humiliation. N'importe quoi. Avec beaucoup d'humiliation. Ah, mais botika biso. Moni bawarrior, bawarrior na bawarrior nyonso, tunga Gautier Bilele oyo naza vers bino, naopesa bino message oyo. 1 c 4 awa bozozwa date na biso po tobeta stade ya Ndolo, po tobeti partout. En attendant, Tozelaka basilisela biso salle moko baosalela biso face à palais du peuple mpo tobetaka baconcert mpo partout deya tobeti, tobetela bino ndolo et puis tobeta ndolo stade ya ndolo wana, pardon, aéroport ya ndolo. Année oyo kaka? Aéroport ya ndolo, aéroport ya ndolo, tobetela bino aéroport ya ndolo. Badate ezala, Gautier Bilela ozonga lisuka awa mpo ya oyebisa bino Année oyo. date oyo tokobeta aéroport ya ndolo. Ata 2024 eza kaka ndolo, elongwa nkombo ndolo te. Nakoya lisusu nayebisa bino date oyo tokobeta aéroport ya ndolo. Et puis nazoyebisa bato tu balingaka ngai Gautier Bilele, nazosala eloko moko boye mpo nalakisa mpe bamusicien ebele ke bakosaka biso. Naobeta eloko moko boye na nzembo moko ya rumba, na nzembo moko ya générique. Ngai moko Gautier Bilele fait son travail, eh. Mpo ngai Ndenge lokola Denis Lessie. Nayaka kokamwa bato te te. Ngai nakolanda te luso un pasteur, ngai ya pasteur te. Et puis napesi bino titre libela, boyiba déjà libela titre ya bord na ngai. Naobeta moke wana, titre nango "Respectez les uns car les autres viendront", mpo namoni bato bango mokosa biso trop. Bato bango mokanisi nde bayembaka mpe koleka biso, or biso bato batama toleki bango na mayele. Nabetela bino nzembo moko na générique moko. Producteur na ngai aza surprise, producteur na ngai eza surprise, donc napesa nkombo na ye te mpo bokende kolanda ye, mpo aza motu moko oyo boye ya mbongo ya monene ya mboka. Alobi na Gautier, comment est ce que na karaoke ozoyemba makasi boye? Vraiment, pourquoi bokosala eloko no mo oyemba? Nalobi boye, Bilele. Oui. Bato baotala biso sikoyo. Oyebi makambo oyo yo Gautier Bilele, yo ozalaka Gautier Bilele bilamba. Oui, attaque tous les jaloux. Attaque tous les Ngai jaloux. oyo. Parce que mikolo, par rapport à bilamba, par rapport à performance, ozomona cha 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 chau ndeni? Cha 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 par rapport Oyebi cha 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 chau? Nayebi yango te. Nayebi chau ya dessin animé, chau, toi viens écouter la belle histoire de chau. Oyebi Wana Muziki nayebi ya Ndingu? dessin nani? Muziki ndingu. Wana baamateur, wana baamateur. Yo sikoyo loko ozopose nga question, kende tuna Muzeki Ndingu: est ce que oyebi Gautier Bilele? Aoyebisa yo. Biso nyonso na bamuzeki ndingu wana, moto asala biso lelo toyebana, tokoma na bakombo na mamba bilamba, seve na biso Zakari Bababaso. Moi, j'ai été publicité en 2010, maire sapeur ya commune ya Bandalunga. Bapesa biso nyonso batrophée na Fikine, biso tout tozwa batrophée na Fikine. Mais na kamwa, bango balobaki bazalaka léopard, parce que léopard eza keteke kozwaka bato. Léopard eza motu nyonso oyo azwa trophée oyo Zakari Bababaso apesaka ye trophée, ye nde aza léopard. Tuna Muzeki Ndingu, tuna bakidoda, tuna basisimato, Mais azo mérité- tuna bamasa na nga oyo baza azo mérité na promo tuna asali. bamasa, tuna bamasa na nga oyo baa na Chine, bachinois de Chine, baoyebisa yo. Promotion Ana na ye oyo mikili. asali epa Ferre, amérité. Là, c'est son emblème, là, c'est son travail. Moi aussi, je fais le mien. Nga na osala ya ngai, ye fo asala ya ye. Aomérite yango, mais il faut mpe ayebaka ke bambongo azozwa na mamamba osala, aluka asala to autodidacte, mpo aza na mwa problème ya prononciation. Ozo comprendre? Venez acheter les billets, acheter les billets. Est-ce que achète les billets? On achète les billets. Donc aza na mwa problème ya prononciation, donc il faut asala, soki aza mayele, wana eza Kaka wana kaka. Soki aza mayele, aluka asala ata mwa bacours moko accéléré. Bino mpe so bozwi ndolo, bozwa ye na promo. Nga mona Gautier Bilele, naleki ku bato oyo baleki ye, bongo ye biso tozwa ye. Nga moko kutu naleki bato oyo baleki ye, bato oyo baleki ye. Bato basalaka baleki banani? Neti banjo bakisi njora, bamosaka, nga aleki bango, nga aleki bango. Gautier Bilele moko. Boken Piano. Gautier Bilele moko 93 kisi njora, Gautier Bilele moko 21 fois mosaka. Ebonani Ken Piano? Wana makambo na wana, ba bamakambo wana, nga ntanga bakomba bato wana te. Baza warrior. Mais il faut, ah, mais non, na mieux placé te. Est ce que bawarrior nyonso to batangaka nkombo nanga? Na mieux placé te. Ye fa azalaka makambo nde na coin, ye mpe mosusu moto ya prononciation malgré France, mais eh. Ah, faut protéger warrior. Nga naza Gautier Bilele, omoni nga, moi je me dépends que de Fally. Nga dépendaka kaka na Fally, nga dépendaka na motu te. Motu oyelanga baja pampamba de gauche à droite, non, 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 non. Ngai Fally ou rien. Nga Fally, so efali te, omona nga te. Nde efali aza te boye na Kinshasa, soki barépétition eza, omona nga te. Na oyo otala nani? Ngai faut Fally ya nde ngai na ya. Bobamba si otala bango. Bango ba ba frère na nga ba nini tokutana déjà na kotala bango ba biloko tout bayembaka na yebi yango déjà ce qu'on a kotalela bango ni. Ngai faut namona Papu na ye namoni Papu kutani na Rey Mago El Fenomeno El Campo dei Tutti trois fois Russell il Champions Love ministère préférant Nzambe Aigle Kembo na kembo kuna na lola kembo na kembo kuna na lola banjelu bakoyembela aigle kembo na kembo aleluya wa nzembo te wana bayibi bango bango moyibaka nga wana nzembo nga akotelaki vie na ngai Fally Ipupa na Masamba Débat soki tembe bomona bavideo wana nzembo nga nakotisaki vie na ngai na Masamba Débat nzembo nakotiselaki vie na ngai na Masamba Débat ezala teke nayibi yango bango nde bayibi mpo ngai nayembaki yango na Masamba Débat papa okota silence na stade ngai naolela okembo bato bana baimage bayebi mama na ngai nana ketchup bafana VIP international ayebi aza na baimage vie na ngai vie na ngai Chuli Jangi basi ya baartiste bamo soutenir baartiste ya mona événement vie na ngai Chuli Jangi ayebi obi mikolo bamare apale bamoya baévénement. Mais eza normal, il faut kosoutenir mobali na bino mpo mbongo liaka eutaka na cope wana ti ere moko il faut kosoutenaka ye mpo basi mpe nde baza wana boye na mopanzi na ye mpe aza na mwa bato na ye. Eza normal, eza mabe te. Yo moni yo mabe te na sauf kaka yo nde na cope oyo nde madame mpe ayaka te, hein. Ça fait neti na baévénement mingi ya Ferre mare ayaka te, mais namoni oyo nda Biso mpe mare ayaka te, biso mpe mare ayaka te, mais nakamwa ye namona ye mare na Masamba Débat. Na tomonaki trop na baévénement. Te, baévénement minene ya mike te. Martyr mare aya te, aya retard. Martyr aya, oui, Martyr aya, Masamba Débat aya. 300 $. 300 $ aya. Moki eza deya. 500 $ aya. Eleki da mibale. Mais eza normal, azosoutenir mobali na ye. Nayebi te mabe nini ekozala na kati wana. Te, eloko mabe eza na Voilà. Ok, on est à la fin, quelques salutations. Nous na sommes bato déjà à la batali. fin. Ouais. Nga kanisa kopose ngai so question moko ti. Elo nini tozangisi? Sort ase Leo. C'est le aza na Kine, il a presté devant plus de 80 000 personnes. Eboko ye moko mokoni ye mpe obeta baninga baya mpe osoutenir ye. Ye moko mpe aorganize ata concert moko na coin moko, baninga mpe baya osoutenir. Abeta, abeta dana ba Abetaka neti wapi wapi? Abetaka anga wapi? Abeta le 29 octobre. Wapi? Bapimela ye na Imka. Ah, mais non, bapimela ye te, asignaki papier te pa bourgmestre mo teke Lacoste baautorise mpo ezalaki asalaki mikanda. Ye asalaki mikanda te mpo aza na orchestre te. Orchestre alinga abeta yango orchestre frère na nga Patrick Bekam. Ouais, aa na orchestre te. En tout cas nazalaka déçu na mwana mobali wana nde abomi carrière akoma porte parole ya bagaulois. Boyebi yango teke Ferre Ferre azwa deux porte parole bama oyembe bama olobela ye. Non, non, non. C'est Léo na Charlie Prince baporte parole na ye na moko ya Charlie mwasi. Prince kuna amonaki. Na moko ya mwasi esu boye Virginie pa Mangala. Fally bozala na nani? Nani? Pa Fally. Bon, epa Fally biso toza bato oyo balobelaka Fally toza ebele, mais sikoyo baperformance na bacapacité eza différent. Ozopana baperformance na bacapacité mpo ngai abimaka pampamba te. Luwonda yo oyebi te. Et puis avantage na nga mingi, bato ebele bayebi ke mpo bamona nga na télé bamona nga kaka chez yo mpo na respectaka yo. Toi, t'es mon Nasepeli. frère de longue date, tu vois, voilà. Nasepeli makasi. Voilà. Quelques salutations malgré namoni au moins que ochange lamba liboso ezalaki mikate katakatani na ye. Te, biloko eza nango. Ah, boye. Non. Mikate. Biloko eza nango ya liboso napesi na mbote na Tupa Kamaro, Tupa Kamaro mikate saper. Akwei na ye. King Leo, King Leo. Akwei na ye. Hein? Ndeko na ngai kupele nga mpena kaka parti oko King Leo mikate saper avec JCDC, JCDC Jean Charles de Castel Bajac. Et puis nabosani te moto mpena mingimingi nalingi mpena na remercie mingimingi apo moni nde tolobaka boye bato ebele bayebaka bavaleur na bango te. Likambo ekoyelanga sikoyo na minute oyo, je vais appeler mes avocats. Napesi l'avocat du barreau, maître Odon Ilunga, maître Odon Ilunga, l'avocat du barreau, l'ami de Matadi Wamba. Et puis nabosani te napesi mbote na maître Kachama wana baavocat kaka maître Kachama. Et puis nazongi sikoyo ngai moko Gautier Bilele, napesi mbote na bato to baolinga Gautier Bilele na baoyo baolinga ngai te. Napesi mbote na vie na ngai Gikala. Vie na nga Gikala na Belgique wana, donc colis na nga ekomi deya na Kinshasa, mais ye mona ye te. Vie na nga Gikala. Et puis napesi mbote na ya Roger Mvunda, mutuka na nga ekomi deya na Kinshasa, mais ye ah ngai. Luonda bientôt totambola na bord na biso avant Paris, hein, avant Arena. Avant Arena na otambola deya na bord na nga. Okay, Arena. Eza deya na Kinshasa, nga na mona Fally Ipupa. Te question na nga ezaka okende U Arena. Et pas Fally, il y a pas l'impossible. Et pas Fally nyonso eza. Na obiyebisaka bana poto, Cyprien Nzolo, Yves Njoli le bouclier, Juju Njoli Bakanza, Alpha Morflip, Eddy Mokekola 100% parisien. Fergani la merveille. Pourquoi pas? Pourquoi pas venanga Marco Zefo de London City ve na oya mboka wana, na oya mboka wana, boyamba petit na bino kala mingi te na ozala na mboka wana. Ya Roger Mvunda motema mama mi okita. Ya Roger Mvunda et puis bato tout balingaka Gauthier Bilele. Laetitia Kikumbi na te États-Unis. Laetitia Kikumbi na bosani te. Ndeko na nga El Rona, El Rona FMI, El Rona FMI na Bela na Bruxelles wana yo yebi Gauthier Bilele yeyo. Bato tout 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 boleke ebele. La guerre de 100 ans, la guerre de 100 ans, la guerre de 100 ans, Alain Mwela, Micha Daya, Dede Forme dans la guerre de 100 ans mobimba na Paris wana. Chiki Bangu Gauthier Bilele yeyo na vande puis pourquoi pas la, à la plus belle fille de la capitale. Marvela Ntiri et Frida Ntiri. Napesi bino mbote. Puis napesi mbote na mwasi na ngai ya vie. Mpo ngai représentaka mwasi na ngai, madame, madame mon épouse, mama ya bana, VIP international. Soki topesi yo okokende yango. Petroni Zawadi Omba. Ba stock neti ya nini? Ba stock ya ba bière. Ba bière neti nakende yango wapi? Pour faire quoi avec ça? Ba bière ebimai na stade de Martyrs. Ba left, toana nazangi ba mbongo osomba ba bière te. Eza impossible. Nga nazangi ba mbongo ya kosomba ba bière na ba nazangi ba mbongo ya kosomba ba bière. Nazangi ba mbongo ya kosomba ba bière. Soki ya stade de Martyrs po awa bandeko bolanda biso a toa na kati ya stade de Martyrs, toa na salle mwa monene na stade de Martyrs. Mokonzi na ngai Clovis Fimpa, hein, mokonzi na ngai petit na oyo fidèle de fidèle, fidèle de fidèle, mokonzi na ngai fidèle de fidèle, soda na oyo Gauthier Bilele fidèle de fidèle, invitation na oyo na rata te, avec beaucoup de respect mokonzi napesi su na mama na biso mbote, mama Doris, mama Doris Fimpa, mama mwana bino yeyo na rataka invitation te na ye. Mais pona ba bière oyo eutaki na Martyr, en tout cas na melaka pe yango te. Te eza ba bière awa to biso osombaki. Te eza pe problème te, bon, sauf que ba lef na mela yango te. Heineken zéro kasi. Heineken zéro pe na mela yango te. Guinness. Rien. Na mela ba bière brune te. Te e bo Heineken zéro. Te soki ezalaki ba Heineken normal mais nazui. Aine. Nga mela biloko wana. Castel. Bon rien na bara te. Macron mela. Rien biso mela biso melaka midi classe. Classe. Ce midi classe eza nde bopienga midi classe. On est à la fin de notre entretien. Madame Sabine, Madame Sabine midi classe, midi classe Madame Sabine. Ya yo yango wana. Mama na ngai, mama na ngai Ika Ika de Jong. Hein? Maïka, Gauthier Bilele no ye malgré obengai nga mais tosalaki mwa ba ba biloko moko boye. Vie na nga code mondial moto aleki bato tout na ba code ya bakomba ba code ya na ngai vie na nga grand frère propre ya Willy Musheni code mondial marata marero veyola rorata rote ya Willy Musheni. Et puis nabosani te mokonzi na nga Fally Ipupa, Koko Dilaso Opera, mokonzi na nga Edi Badiata, Soule Kauka. Pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas Male, Male yo yebi, Male ti yo yebi, Gauthier Bilele yeyo, tobundaka. On se voit prochainement sur Congo Esengo Officiel Plus Télévision. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na ba fololo nango. Jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le